Ba oyo ba moni yango eza mabe ndenge lokola ba tindelaki ngai moto moko aza faible po aya ko boma ngai na kati ya ndako. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge toutaki koyebisa bino, Ekanga abikaki na liwa na ndenge ya kosakana te bandeko. Mpo ete ba coup de tete oyo batutulaki ye, ndeko, misisa nyonso tu ya sambanga ebendani, ekangami, kibefu nyonso evimbi. Mpo na kotalisa ete bango bakanisaka ete bato nyonso bazali ya kobeta. Me babosanaki te, babosanaki ete bato mosusu bazali bato ya bololo, balobaka te, bavanda kimia. Ekanga akomi nde kopesa leson na bato, koexige na bato, non, bolanda boye, bosala boye, bosala boye. Ekanga aza nani? Ye Ekanga alingi komimona nani? Donc soki moto alingi na ye kosupporte ba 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 combattant te to bakuluna ya Londres te, ekomi problème, ekomi fo alukelaka bato ba problème. Ye ekanga nani mpo akomi lelo na kati ya Londres te? Non, il faut bolanda boye te, tolingi ba neutre te. Ou bien ozali neutre ou bien ozali na kati na biso. Tia yo nani ekanga? Na elongi oso otelisi boye lokola ba ba mamo ya kala oyo babandaka kosala kindumba kote ya rond-point Ngaba. Omoni ndenge batutoli yo ba coup de tete na politiki na bino ya mabe wana, le bokimi mbangu na television mpo nini? Bayebi so balobi no, kende loba deja likambo yango mpo ete okamufle. Ndeko, bandeko, biso bato tozali kopesa bino evenema. Ndeko mobali yo wana ba coup de tete oyo atutulaki ekanga bandeko, misisa nyonso tu ya sambangako ebendani, ebongo misisa ya kibefu esali ekangami na oyo ya sambanga, liso evimbi ndenge kaka tolobaki ete liso ebimi lokola sexe ya mwana lapin. Kokamwa, soki ezalaki na baafrike nde bolingaki bomona lisu wana ndenge elingaki ezala ya kofietuka. Chance kaka na bapoto awa bakei ba docteur bapesi ye bakisi na 4 combattants oyo babengaki wana, baye bafini fini ye lisu, bafini fini lisu, fini fini lisu, bafini fini lisu. Yango wana bomoni ete lelo atelemi liboso ya kamera mpe azali koloba. Mais sinon bandeko, bakude te to batutulaki ye. Non, baengambe mibali bazali na Londres ko oyo balobaka te, bavanda kimia. Mais soki otumoli bango, omoni makambo na yo ekanga ke kosopana kuna. Boyebi ke tellement ntango baye kolandisa ye coup de tete ya mibale, ekanga ke kobimela na se ya divan. Mwasi na ye azoganga kaka, babomelinga mobali e, babomelinga mobali. Bavoisin baye, soki bavoisin te, ekanga alingaki amona makambo na ye. Balobi coup de tete wana ndenge batutulaki ye yango ko kaka ntango azofungola porte nani ye akanisaki bato oyo bayaka kopesa bamabonza mpo na radio lokola lela na ye mpe likambo ya mbongo. Afungoli kutu porte, bonjour, eh? Ntango kaka azoloba kaka bonjour, bandeko bayambisa ye coup de tete yango ko kaya akei kokweya kuna pembeni ya frigo, alingi etelema boye, mosusu akei kobimela na sa diva. Ekanga, ekanga omoni monoko kaka se koloba, koloba kaka se koloba. Papa Roger, bomoni moto na bino kaka monoko, omoni ndenge basali ye, akomi sikoyo lisu na ngai boye, lisu na ngai boye. Papa Roger, kokamwa, kokamwa. Papa Roger, meka nano oloba likambo, kokamwa. Mama Rosalie, ezali mpasi mpe mawa, moto oyo amesana kosala makelele liboso ya kamera, koloba, kotya monoko, me bawuti koyambisa ye ba coup de tete. Bandeko, ba articulation nyonso tu ya kibefu na se ya mbanga, misise ebendani mpe articulation ya kibefu ekangami na oyo ya sambanga. Tala kibefu ndenge ekomaki, lisu nyonso efietuki ndenge kaka balobi ete lisu esali mwa bibon lokola neti basexe ya bana lapin. Ezalaki somo mpe mawa. Chance kaka ndenge balobaka ete bato ya mawa bazangaka te, nde bavoisin babimaki mbangu. Soki bavoisin te, ndeko, Kaka ndenge mwasi na ye azalaki kobelela, balingaki bakuta mobali asi akufi. Coup de tete ya liboso akei konsansa bana kuna kote ya frigo. Alingi atelema boye, ya mibale ake kobimela na se ya divan. Kokamwa. Bandeko ba bolingo, mpo na kotalisa bino ete ba force tranquille bazali bavanda kimia, balobaka te. Mais bango bamonaka soki baleki liboso ya kamera, biso boye, eh, commandant, soki lieutenant Mokreke so boye boye. Bandeko, botika, ba force tranquille bazali ko bavanda balobaka te. Alors lokola bato mosusu bavanda balobaka te, botika kopiololaka, mpo soki bolingi mpe guerre, bokokamwa mpe guerre ekobanda mpe entre biso na biso ba Congolais, mpe kozala histoire ya liboso. Ba Congolais olie makambo esalama na Congo, mais ba Congolais bakomi kobunda awa. Bino bokanisaka le rais aza na bato te, eh? Bino bokanisaka le rais aza ye moko. Le rais aza na population tala na bato mosusu oyo bazalaka contre ye na Congo, lelo bakoma pour ye na Congo. Kutu liwa ya ndeko wana ezolobela bato eloko te, ezolobela bato eloko te, bamoni te wana nde eza buzoba. Bandeko, mpo na tolakisa bino ke boza bazoba mpenza, boa mayele te, eh? Olobaki nini? Ah, tozobundela Congo, Congo mboka na biso, mabele na biso. Mais ndeko na bino botinaki Armand Tungulu akei mpo na kobunda mpo na mabele na ye, akufi kuna. Mais bino boza kolela mpo na mabele oyo Congo mboka na bino, bakundi ye na Congo, mabe ezali wapi? Bokomi sikoyo koloba, oh non, ye aza belge, il faut corps na ye ya bandeko, ye aza belge, il faut corps na ye ya. Mais akendeki koluka guerre kuna na Congo mpo na nini? Soki boyebaki aza guerre, ignorance. Soki boyebaki ete azali mutu oyo azali belge, ndenge nini botikaki akende koluka makambo kuna na Congo? Mais bafacilite bino, bakundeli bino ye kuna na Congo, malgré ye moko amibomi, bakundeli bino ye. Gouvernement elobi non, famille bakende bamona esika bakunda ye, bolingi te. Ebongo sikoyo boza koya kosala makelele, biso tosala nini? Eh? Bolobi eke yo non, aza kobunda mpo na Congo, mais bakundi ye na mabele ya Congo. Bosepela, bosepela, boloba kutu ke non, bakundi ye na mabele ya Congo. Tomona nanu te moto akokende kobunda mpo na mboka na ye, apres babomi ye kuna, bakomoloba non, corps yango ezwa, bazwa corps yango bakende kokunda ye esika mosusu. Kokamwa bandeko, kokamwa na ndenge bokomi komemisa meme na avocat oyo bobengi soki avocat na bino Maître Landu, bokomi komemisa ye pancarte. Maître Landu akomi kobinaka na pancarte, aza komema pancarte liboso bino kuna bana kuluna baza koyemba ba bêtises. Ah, mbala ya liboso na histoire ya Congo, moto babengi moto ya mayele avocat asimbi pancarte na liboso aza kokende, alors bato mosusu na nsima kuna baza koyemba ba bêtises, banzoto ya bamama, bamakambo ndenge na ndenge oyo tosimbi mabanga tokoboma ye, asimbi pancarte azokende. Ignorance. Oh, avocat, omoni, mpo tolakisa bino ete baza bacomédien, baaventurier, bato oyo baza bacomédien, baopposant congolais oyo akosi-kosi bato na makambo ya CPI kuna oyo bato basigne bapétition. Tala ye sikoyo, botala kaka moto asalaka badémarche ya bamakambo ya ba CPI, basimbisi ye pano na bana kuluna, ye nde aza kotambola kuna, baza koyembaka babêtises na nsima ye, ye mpe asimbi pano aza kokende. Oyebi ke basakani na esprit ya avocat. Avocat, avocat ya Tianana ela, non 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 te, vraiment ezali soni, ezali soni mpona koloba ete na Congo tozali na bato ya mayele, parce que komona moto aza kose prétendre ke aza moto ya mayele, basimbisi ye pano alei, aza kokende liboso, bakuluna kuna na nsima baza koyemba babêtises, ye mpe aza kokende, ye mpe aza kokende. Bandeko, nabanzi ete bokoloba ete me makambo oyo nini, tozongisi lisusu film yango, botala ebongo bomona ndenge nini ezali mawa mpe pasi mpona kotala ete oyo babengi avocat, moto ya mibeko, bakomisi ye mama ya bakuluna, akomi kosimbela bana ya kuluna ya Londres bapano. Kokamwa bandeko, bolanda. Bandeko babolingo, bino moko bomoni komona ndenge mwana mobali oyo azalaka monoko mbanga lokola. Yudasi ndenge afungolaka monoko, mais bomoni ndenge azali kotatabana mpo na likambo ya lisu na ye. Lisu wana bandeko, soki voisin na ye te, mbele bolingaki boyeba ete journaliste oyo babengaka Ekanga oyo, soki mpe soi-disant journaliste, alingaka akoma difwadisu. Mpo ete ba coup de tete wana ndenge ayambaki yango. Kokamwa, kokamwa bandeko. Yango tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo, bokanisa te ke bato nyonso tu bazali basi oyo bino bolobaka bokobeta, bokobeta. Bandeko, bango balobaka ete moto boye, eh, tokobeta ye, eh, tokosala boye. Ben, bomoni, bomoni ndenge basukisi ye, bomoni ba coup de tete oyo azwi. Kokamwa, kokamwa bandeko. Bandeko, eloko moko tokokamwa lisusu, tozali kokamwa mingi mpe tozali kocomprendre te. Tokotiela bino bilili kaka ya ndeko Ekanga oyo. Bandeko, soki moto ozali na poto, tuko moko koloba ete nazali nsima ya parti politique boye, ou bien nakosalela na nga nsima ya parti politique boye te, ou bien nazali na ngai neutre. C'est normal. Mais Ekanga akomi ko-obliger bato ke, ah non, yo okoki kozala neutre te, ou bien ozala na opposition, ou bien ozala kote na biso banini. Yo nani Ekanga? Yo okomi nani? Okomi contrôleur oyo batie yo na poto mpona kokontrolaka bakongole nyonso tu mpo ete eh, ozala na parti politique boye te, ozala kote na biso. C'est quoi au juste? Bino nde moto bofutelaki bato batike mpo baya na poto awa mpo bobanda koyebisa bango sala boye, kosala boye te, kosala boye te. Bandeko, Ekanga akomi kooblige bato. Biso tolobaka mingi te, bolanda na bilili bamakambo nini Ekanga oyo alobi, ebongo nsima tokozonga na émission na biso. Mais il faut naloba parce que balobi omoni ndoki belela. Ngai soki namoni ndoki nabelelaka yango. Ndoki moko ayaki na kati ya ndako na ngai mpo aya kosala ngai mabe. Nayebi te soki bozolanda yango na baécran na bino. Miso na ngai koto eza rouge. Bandeko, bowiti kolanda ndenge liboma ya mwana mobali oyo azali koloba ete ana il faut moto azala boye, il faut azala ou bien mpona baopposition ya boye boye. Yo nani? Yo nani na ambi osopakoli boye okomi ondire yebi bamakako tobandaki kokende kotala na jardin kala na mboka ya sika oyo ezalaki na jardin zoologie oyo ya Congo. Bamakako bazalaki komona soki otali na nsima na bango mwa eloko moko ebimi neti bibon ya etela. Tala kaka elongi na ye ndenge ekomi, asa atelisi yango akomi ondire nsima ya makaku wana. Mobali akende kopota produit boye akomi ondire lingolo ya kotela. Kokamwa. Soki mpe tozali komona ndenge bamama Landu bakoti na lingomba ya bapolitiki ya bana oyo, kokamwa. Avocat abwaki sultani ya kisoda ya ki, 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 mosala ya kidroit, akei kokota nde na mosala ya bana kuluna. Tala ndenge bakomi kosala ye na mawa, basimbisi ye pano ye na kokamwa. Ye na liboso azali kokende na pano, bana na ye ya kuluna na nsima bazali koyembaka babetise. Ye alobi azali avocat, moto ya droit, azali mpe kotambola. Kokamwa bandeko, kokamwa. Bandeko ba bolingo, tosuki wana mpona lelo. Bozala kaka bisika bozali, na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino eloko nini tobombeli bino. Merci mpona balandi oyo bamesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Bozala kaka bisika bozali nde bokozwa basurprise na bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te, nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.